Ça sera un plaisir, quoi. Yeah. Aïe. Nagota na kota la sita ngwe bomina papa edo amani papa. Ngana lingana nga EHP media. Ngana lingana nga EHP media. Ngana lingana nga EHP media. Mama, ngana lingana nga EHP media. Aye, EHP media. Chansi amani. Bista papa. EHP media. Ngana lingana nga EHP media. Ngana lingana nga EHP media. HP Media. Mbote mingi bande kubalandi manaka na bino kumuntula na HP Media. Eloto yeli susu ndenge bino moko bana poto bobenga ki bana Etazini bana Afrika bobenga ki kotuna artiste na bino monene obolingaka mwasi moko na kati ya mibali oya tombola lokumu ya culture mongo pe culture congolaise na kati ya kisasa pe na kati ya Congo. Ye wana nani obino so boyebie okombo ya mama Evala. Losako mama Evala. Nazala tabu nzamba ebi. Mama Evala, babengi biso na poto, Afrika bazali kolela, ba moni yote na décembre, omona nite, kasi sangoni ne salete omona nate. Fumo, merci. Na mona nite nzote tungisi nga makasi, na beri makasi. Tile lo na zaka malati, na zo bela. Nzote zo tungisa ngai, na bandai liboso, na kweyaki, zokaki na lokulo. Benzo to lisusu ya komplika kinga imakasi. Tira onde to suranga na yona zaka malati. Oza malati, mame vala kasi. Ozali moko artiste monene mboka oyo. Obi lokolo yango kwe ya ki, ezala ki wapi. Pe, ozali ko evolue bongo. Soke yo pitalo, moni monganga balobi boni. Bo, akende ki na mona ki monganga. Po, na monganga siko, monganga ko zaka mbongo. Talaka konsentira mboka. Miziki vreme zali susu makasi ndenge zala ati. Senga ki vreme na zala na mbongo. Bo, na omisunga nga moko, na omisunga moko. Eputa, na Kongo na sali ebele, na zo sala pe ebele. Ezo pesa nga pasi po. Eza pasi. Ya solo mame vala, ho la sabi mwa kote ya lokolo. Ona bandiko bako mwona po biso to lobagabo sembo. Sengi liba mwona ete mame vala penza zali kubela. Siko na ngonga oyo bibe mwa koko sele ko sala oza otsani na lokolo. Bon, nazo kende kaka hopital, nazo kende hopital. Nakenda ki hopital a munene batala kinga. Polisio ya lokolo na ndenge ba otrete ngango. Esenga ipe mbongo po sanga ba radio ba nini. Bon, na sala ki oyo ekoki na nga mona osanga ka Nzambe asunga nga po. Nazanga moto te, nazanga lisungite. Bon. Tozala kateke mokolo nzala biloko nyonso na posa nazali pe moto pa sungi bato nazali pe moto pe na bineri bato gouvernement na bini mingi songa nazo bela boye nazo mona lisungite sanga pasi ya kosengela baninga nanga bana poto baninga bazaa kisasa bazaa ba Brazzaville ba baby ke mami vala aza maladi vraiment. Ya solo bino baso banso bolinga kabongo culture mongo pe musique ya mabina ya ba mongo boyeba ki mimi mongo tuzalaki na ye kaziloze suna bisote ke tuzali na mame vala tutsikana na ye ye moko na toko bate la biso nyonso kolekata libanga wolo pwete mwasi obe moko watsikana na kati ya mibali mame vala bande kwa poto ndenge bobenga ki ndenge bosenga ki boyoki bosenga ya mame vala boyoki posa ya mame vala kasi akosenga bino akolela na bino pwete moto lela ra sika bato bazali po ya zali nyama tazali moto lokola bino bato apoto bozali bato ya mitema boboto. Papa Edo bazali koyoka, mama EHP bazali koyoka, bandeko nyonso bakulaka, ezala baluba nyonso mama Evala sepelisaka. Akosela nota mwa loyembo moko amuke, lokwa zali langa nzembo na pasi na ina motema, kasi alingi ale labino na loyembo po ete boyoka ye. Pe o amuneti atutami, awiko sunga ye, po kaka moko totika ina ye. Tulingi te koma te, tozali na mama pe toko senga nzamba baksele ye mikolo. Tuwebi te, bolimbo yoka ye, nenga sepelisaka bino na mwa loyembo moke, boyeba ete azali kobela, kasi a sepelisaka bino po ete ya lula moyembo. Oh, ye moya kwa iko volambula ye oh. Ye mowo sirola ye go. Ye moya ka onzo sola bote maboya kana konzo sola bote mawo kankele. Ye moya kwa ikezi ye kongo bote mawa kenge ye mawa kena kina ankela kioseka.
Emwe akwa ikobola mbula ego Medale lomboti unkweta wanzo kamele meaweta sekinde Koya zende teneri ngangari na nkwa intako kumba Kao ya okofukeza nkota Epafale mongko mapa wakiana ni sasa na omote ona zero Yole la mame bala woka Mongko mayango kalentande mabokele bala muwa Mama ye Matono mingi ya kolobe ya te pinzoli na miso etangi biso nyoso kasinaibe te bosepeli bobeti maboko pamba te mwasi moko na kata mibali mama evala mama evala tomi kuge nasuka loto ya ikaka tola kasana bana poto ete mama evala zali kasazali koka nzoto malamu te bino webo sungaka bino webo zaina bolingu kilitiri na biso ebunga te kilitiri na biso ekufa te ebongo baiba ako sepesa biso baiba ako tombo la biso mingi vena wako beta sete mwasi moko oto tika na ye mimi mongo akenda kono mabele lisipe akenda Eto tika na mame vala, loko la moko, wazeko simba bongo, miziki na biso ya mboka Kongo, mingi penza kilitio mongo. Mame vala, bagiko zwa wa penzela ya Singapore, biso tolo baka bosembo. E lingite yoto, tinda ki mwa, loka sabwe, kumutula, lekake, biso tolo ngini mama imo kwa, pesi nzela na ya singa, bobengie. So kipe bozu yete, bobenga kumutula, akoya, kasi na ningina bosenga ya mama na autorizasyo ya mama, bino moko boyo ka, ya pesi nzela ya singa, pesi kazwami. Me, mesi fumutula, nzela na ngaye za 09, 48 61 48 09 98 48 61 48 bo na ringa ina lo banon muke fumutula soko moni ozo tina na yemba soko yemba ngona lo baka soki na zaka na sima moto ne na tika pona nini okoki kolo baboy na sana pass Naza boy, nazangi boy. Eko misuri tio. Eko misu kose kama. Nalinga abo ngoti. Nasengi na bato, basenga iki. Mama evala. Tozo mwona ete. Mama evala zo yoka na te nazari. Kutu nazari sidio. Ifale bandi nangebi masikoyo. Nazana mbuteyaji. Bazo zelango. Nasala mbuteyaji. Nabimisite. Me, nazari. Me nasengi na bato baza posa na nga mama evala. O basenga kike, o ya utala nga ike. Mama evala nga waza bien za ni. Naza maladi, basunga nga. Nasengi lisungi. Eza la na bato mosu. Mwani mtu mosu atuna nga mama evala. Po niso ye minze mbole la kapua. Ningabi yose kakapo za maramu. Menge taki na nama amu tena lila kaka. Wana losako asika. Losako, yose kakapo za maramu. Ebo ngo biso utu za maramu te. Mwusa nga za maramu tena. Ose kaka ndini. Nukwa kizengi ose kata. Yanga na losako wa mele vana mbulo. Yose kakapo za maramu. Menga ile itake na mara mute yanga na lira kaka na nina yemba na olira mute mane zokisanga me soki na komi na tanga osek na olira kate me vala ka ningo lobie tele sola kitoko bumela kate tunga ibina ba mona ki ozeku maladi mo ambote pe atuza pe na babona ne otomela pe mo babona ne na batu ala mpoto ba ile ki sasa o balanda ka kite ekolo to pe landa ka kumuntula en tout cas mbote vraiment na bana poto boni fete na bino merci na ndebo tinda ki ke mame vala ngobo ke notela biso ye bana poto boni fete En tout cas, foko na pesi ombote mingi boni feti non alina mona ngo. Pepe moindo pa hotel. Pepe moindo hotel la penga baninga na ngana poto, ngana kisasa na mokili atukuma atukuru. Etoke koma iponzi na ngasa se koma valisi na ngana. Na sa nini? Bon, na pesi mbote vraiment bana nyoso ya poto nyoso onyoso ebi ki azana poto eza na Bruxelles sika mama ivala tiaka lokolo. Na Paris, Londres, Suisse nyoso sika ba foko bazali nyoso ebi ka ebi mama ivala na pesi ba mokili nyoso ba pa mokili na tinde bi mbote eh bango nyoso na tinde bi bango mbote no diki mbote mokili mbote Rodrick mokili mbote bende utse bele nzele pa pepi obona ne Rodrick mokili yo mama ya nzele ya tinde de mbote na tinde li moto nyoso mbote na tinde li ferigoro mbote na tinde de mbote ankombo mama ali nzele na pesi mbote Ya solo mbande kubala nitoko mbina na suka ngapi na tombeli bona nena na namo na mongo wala bina boseka mame vala na bosa nite nzele eh? Animate wazo kanga masolo kune pa feri gola nzele toko yamba peye toso sololi to yaki kasi ya ika otala mama siya zongi to kute enete toko lande plasa zali kuna na mofle ipo toso lala nzele to pepeye monte rit nzele to pepeye penza mbote mame vala na kanise te ngai penza na tombeli bona nena ibi ete tuzaino na bosenga na yo Ezali maladi ekosila po bana poto babiete ekosila zali maladi kasi ba ebaso bayoki po na lisungi nayo na nisete papa edo pa zali kolanda bayoki bana nyoso poto Londres Suisse États-Unis woki mame vala po na kosuka toka bwana loembo po zali alanga nzembo po zali ayo moko ali na sima moto te po zali de mwa lo toka bwana loembo po na kosepesa bana nyoso poto bazali kolanda biso
Naloba kata to sali nyoso pamanga kosenga bino bolingo ba mama nga kosenga bino bolingo mama evala tolingana Nzete moke bimi na wenze kombo na ngo nzete ne yala bana mpoto borukela nga nzete ne yala na sala fiera na monoko tango na kosala fiera na monoko bongo mibali nyoso banda kao Eme kolongwe kinda kantango botelo kolo yole ledi bwaye Inyola atari atira boho menge minga nze kote mareko Aimolele na kanisa mimi ya mwe Oye oh, yeah, mama nga beba ye Na yeba kateri kambwa boye koka kiko kwela mele vala na sani ye Mokiri na sani mele vala ye Mokiri sako koyoka mele vala ye Bana mpoto ye Boruke anga bolari mana mela na sani ye Na komo banga ye Papa edo ye Nasira mayere nga motakoma kana poto maliri nasira mayere na mboka oyo mele vala nala pasere kana tika miziki te mele vala mama li tenzele bosomo wempende mwana mame vala mwana nasani mele vala matono mingi bandeko balandi boyoki woka mame vala langa nzembo boseka nana mongo rit nzele totomeli bino na botondi bana poto biso zika ba umu na mino basali na bino boti komona mosala topesi matondo mingi na yemoko ekibumba To pesi pe matondo mingi na yemo papa edo pe mama na bino nyoso mama vala mwa mbote na suka to kabwa bo mbote vraiment mingi bana poto na zaliko beta city po bino muntu atotira bino azalite mutatia ka pe bino songi songi po bosa ira muntu azalite en tout cas kande bo kanisa kinga soki bo sunginga na kosepera mingi na kosepera makasi Yolani Malula Yolani Malula Yo zali mwasi lokolanga mama obe mama mama basomba kaete yolandi soka nisinga na osepela makasi bosunganga po atikali mwasi moko na prasi nanga bautia montote mimi ama okutotia nana mongo bazaye belera bimi bimi bonga botia nana prasi nanga mama obe mama Ya solo mama obe mama mama basomba kate na mama evala penza ndeto sukisi bino mananka lelo ba e baso bo sepe na yango bo yoki mama evala bo na posa ko sunga e bo yoki nzela na ya singa pesi to pesi ki bo bengi ku mutula e kokoma po ete wazali na mama otuzaga na e mama basomba kate mama ata za lela mama ata bukana lokolo mazao be mama e bongo mama evala to kotene sika nani to ko remplacer na nani azalite bino bana poto bana londres bana suisse o bo sepe na emission ndenge bo senga ngai mumbu na bino ku mutula na sali yango bo moni mama evala siko to ko ba ete Meme bibili elobi na biso nazaki maladi boyi kotala ngaite nazaki nanzala bo pesa ki ngaite kasi wa kosunga neza bepe akopambola e bosunga mama evala tango zaina bomoi po ekosala mala mama evala to komi na suka zongira so numero na telephone po to ligete tango ba ko benga e komepa ina yo po kumutu la posa na ndeza lige basunga mama evala ndenge botinda inga bande so numero na telephone po e koma petro bina ba so ki bozuyete kumutu la zeri wana bo komela biso kana nzela na biso bo komona mama evala kasi bo kanga mingi mingi nde nzela na emoko ya singa kumutu lo linganga e Moye langa boni feti na yo eh. Ya solo mama na yo kiyangu. Bo, numero na ngai zali 09 98 48 61 48. Na zongeli susu 09 98 48 61 48. Numero ya merevala yango. Bobo sanaka ateko tsera koda mboka Ya wili musheni ndenge tulobaka ya wili musheni koda mboka botie ebongo bosele ya wili musheni koda mboka Webito na Kongo code amboka. Eh, ezali penza yo na tiri su motema yo. Yo za code amboka. Taranga inde na zali. Ya solo, mino nyoso bo sepe na yango bo yoki sango yo. Tolobi mwa mokyo za ina yango to tangilo meya te po. O nyoso za ina yango bi o dosunga mama ivala po ete esengeli ya kende bino hopital po azwa traitement o elongo bani po ete lokolo basaka na kana ngote. Bo sala penza makasi mingi bana poto po na kosunga pena mama ivala e koza na malamu. Kimia sengoma bota mabino ndeto mona. Matono mingi bande koto zeko koba bongo ko sepela bongo mibu koto ibale na zomi na sambo lokwa tote koleka bongo na mibu koto ibale na zomi na motoba ute koleka toko tamo na bandeko pona kotombela pe bongo mibu elamo na bandeko leto yiko beta benzali bakulu lamo komona mwana mboka obino basu olingaka okombo ya honorable JC kasito olinga yema kwa mitondolo ami bimisaisu vama temo tazaina miso bakula sarete mvule zaiko ya ebongo na simako mitondolo na ye leto koleka po ite atombela pe bongo ba mibu elamo na ye tope ba bona nina ye na ba oye ayebi mbote mingi honorable pe bona nina bona nende kukumutula Pona ba bamoni usumbala yambo ko pesa bango sukombo ya yopo mosala na yo. Komo na ngezali kaka ne olobi jise mboni batuli. Nazali vice président national en charge à la jeunesse ya parti cher excellence José Nundo Bononge.
fonctions occupées actuellement la partie Angola. Matondo mingi bino moko botiko yoka na moi beaucoup c'est honorable moi bilan ya mibu euti koleka eleka kiboni pe na ane otokoti nini ya malamu zeko kana pe okotombela babona na ona ba ebanso olingaka pona bilan oye bibi suba na nzambe tumona mingi négativité te malgré moi koko se zaraki mbilinga mbilinga zaraki ba difficulté ndenge na ndenge zaraki mais nzambe alakisika kazali nzambe avatoko tambulo tokoti sikoyo asali ya minene koleka po peuple congolais et longona ba konsinae bazaki déterminé pour ba pesa biso ya mutuya autre monaki wa bengi accord ya 5 ans oui c'est namaki le 31 décembre na butu kado munene ya mutuya o ebosa esali ke tomeka robosa na ba passe muke autre monaki ba kokoso na janvier na septembre pe na 19 décembre kado malamu yo rassemblement et longona majorité ba pesa biso peuple congolais ya ngona Matondo mingi a tokoti bongo mibu ya sika otali pe nini ya malamu zeko kana kosala pe otombeli babona ina ona bandeko omo bon ane oyo na ebike za ane ya ngolu eza ane moko electoral eza ane ya banjeni osu esengeli na banze eza ane oyo pepe kongole ako se fixe objectif a se fixe objectif moko azo bakonza sika parlement ya sika ba parlement ya somisa atweza la national Sénat, paix provincial, Yasika, Nabatu Yasika, Obakoumema, Bakoumema, Mboko, Namekoyo, Ezalikoya. Et c'est moi, monsieur Makas, Ezali, que Mikolekoya, tous en est son roi, ma premier ministre, Nabisu Yasika, Oyakoya, Nakombo, Oyrasma, qu'on propose pour la peuple congolais, Bayambaye, et c'est moi, monsieur Angouana. Et c'est moi, Angouana, honorable, je sais, Kasimo, Babona, et Nao, Tombe, la moine de Komitano, Poete, et c'est Pilapé, Nabaye, Kotala. Bon, Nanga, Libuso, Kenan, Nuna. Moto azau kamama au kamba j'ai cette sikoyo et le président Pierre Lumbi na bosanete bakitaninoso endundo Olivier de Libanza na baone so ba kamabiso bona nanga e okene lisusu e pa ya président ya conseil sage ya rassemblement nzamba pese bwania a pese sagesse akoba okamba disanga wana en tout cas merci mingi ndeko kumutula Matondo mingi c'est bon autre tu un artiste monene ya mboka oyo okombo ya ndeko Vincent moko pe ya walo Afrika et molonga ni ya mama Evala papa Vincent bonne année bonne fête na yo bokulaka yo za bokulaka bokulaka fumutula ya solo ngapi na zongsi lo sako bokulaka Vincent na yeba kindete soki na yebaka yango ya solo boni mama Evala boni kupu walo Afrika mama Evala za très bien Ça très bien, n'a habité par les ondes des gens. Mais maman va là très bien. Elle de quoi artiste, de quoi maman. Elle s'est comportée bien et n'a tombé l'épée Mobuya Sika. Donc pendant le. Kasi tu ebete totika kibino bongo na liboke ebela album ya sika bosala ki album me liboke ebela to kaisu mama pa kota kibongo suna studio pona kosala bongo embouteillage. Ezali ko le kaboni. Bon, embouteillage je zole kanango bien. Bon, comme on embouteillage wana ndenge to donc Exactement, l'album est là. Bobimissi, l'album est là. Et ça, ce qui est là, embouteillage. Et puis, pour moi, embouteillage. Il y a un donc, combo à l'écoutate. Et ça, penda solo embouteillage. Bon, ça, la calme. Calamité. Bon, mon embouteillage. Il y a solo. Bon, clip à solo, penda. Et la clip, penda, non, embouteillage. Nalibo Kebela, tout le monde, c'est mon moqué. Et ça, qui est bon, on a bâti très bon. Nalibo Kebela, tout le monde, titre. Misa minei donc ndembo misa tona générique mako ya solo boni liboke bela se comporter moi mala moto pe bon liboke bela eza na bandoki ya mike mike il faut ko lobaka yango parce que biso toza ba artiste soki likambo eza mabe lo ba vérité na ko eza mabe soit disa ba kondina biso to mona ke papa ministre akoti sika il faut taler la biso mi donc ba soit disa ba producteur donc ba producteur ya lokuta wa ni faut ko kanga bango to bwe ko dénoncer ba kombo mais place yoza Oyo salage liboke bela ekufa biso na toye bana sima toye bana sima mo abona ina na bandi wa otala na poto na afrika europe sambote na banane otombeli babona ina banane po bandi kwaze ko landona poto eloko liboso penda na europe sambote vie medale lo moto aza yaya iniki onga na kontaka na bosanite colonel boeke donc vraiment na ibiki oza pembe nanga na pesi bandeko ebele lokwa ba president ba groupe ebele ba artiste ebele bandeko nanga ba groupe traditionnel oyo musala oyo et puis to bosanite kala mingite tirkie ko monanga kalate
ndeko pepe moyindo pa zeko landa na poto bokula ka esobe pa zeko landa yo na poto mwa babona ne pe ba kolobani na ebike baza ba vie na ngai na travayaki na bango ba koyebisa ngai ndenge na zalaka ndeto zaki na bango na poto bon ezalaka bongo eza pete ke nonga ko tika ko kende poto po na zana kishasa te na ebike makambo mboke zo fana nango tre bien makambo asika kala mingi te banjela poto ekomona na me vie pepe Mohamed esobe sabina esobe mabina esobe njoli esobe yawe yango wana talaka yo babona nena yo ebele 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 ya solo ebele ebele tokene mona mame vale bongo na sima tokoleka bongo na loimbo na bango moko na clip moko tokosenga kuna batila biso na liboke ebele mwa loimbo moko pona kosepesa bana poto nyoso baibi mama evala mère evala evala vala o baibi bongo na poto pe toto ndio botoni mingi bokula ka vesa moko wa walo afrika merci mingi na bino na mbala sima o tokozonga pona bino bonane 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 ça sera un plaisir quoi yeah. Kotala sita ngwe bominga papa edo amani papa ngana ningana nga HP media ngana ningana nga HP media ngana ningana nga HP media mama ngana ningana nga HP media ai HP media chansi amani bista papa HP media ngana ningana nga HP media ngana ningana nga HP Media.